Ambongo sepende ko sepa mobomé ba pigme. Ambongo fa ko ta bolokote. Ambongo wana étranger wana. Monseigneur Mosengo Congolais tombolier, moto akoka koza président, monseigneur, moto akoza na séné, monseigneur, moto akoza na transition, monseigneur. Papa waloma ndoki mosusu monene aye kolongola biso ye. Monseigneur Mosengo. Passe kasili kambola ye ata nzambe mokeli na lola pe mokeli asepelite po akufine lene asaki nzoto makasi. Alors malgré bazo bengisa ba Félix na pape, malgré ba osala bango biloko liwo ya monseigneur etiki biso na ba qu'est-ce que c'est biloko toyebisi ka Félix ke na matanga wana biso to kozaba bande aéroport Félix Koyate Kabila kotina délégation to yaka matanga te Olive ko komate ba politicien bokeba ba député bosoka ba jip bokeba problème ya basango na makambo esalami baltalisi biso ke bali na nzambe te Olive abattre campagne abattre Félix ndenge to babola 75%. Oyebaka finalité na yo okosala eloko moko la République démocratique du Congo te biloko ke le kopesa ya mbonga ba congolais biloko kopesa bana Congo okopesa ba okaba miette o mobile no ayiba o yo yiba bato bino boboma milimo bato boboma pona minéré na biso o okopesa bango ezaka miette campagne na yo ezali bongo tolo na Congo yo okotia candidature te bato ya lolenge lokwa Bolive bakoyeba tambola balabala Congo te biloko ozomona na oyo ba matata mpono bayebi yango basinya yango ba bacho mon lelo bayebi yango ba l'homme de crash bayebi yango alingi 2000 oyo ti 2023 lokwa mandane kosila ba pesa ye maboko ndo moni akomisusu bisinya sini omoni na 2023 la bango na glissement na bango to kabele bango mais Félix na Congo liaka ochaka ba poche pongo ngano ya kolia esili ya milenge. Beauté Balandia Plus Claire Télévision, la chaîne de la vérité, la chaîne qui vous informe à temps réel. Grâce Tumba, une fois de plus, Namanda Kunabino, na numéro Sikala, maman océan de la presse congolaise, Tomeka Kosoanae, Makambuya, Tamboula, tout est sur clé on a vu la province à Kinshasa, Maïmatali, politique à Nabiso. Je dis vraiment un grand merci à mon réalisateur Popola Yombe, pourquoi pas aussi mon coordonnateur au Puma Frikou, Simo Bakalate, Diak Love, Passeport Rouge, Yayope, Yangwana. Je dis directement bonjour à mon invité, bonjour à Moséon. Ah, mbote mon amboka, grâce Ntomba. Bonne santé. Ah, Nangolo, ça dépendait quand on a Félix, c'est même mais le col en bazar, en tout cas, on va te la biso Ngolo naie. Et ma wanaeza kuzinga tango nyoso biso toza malamu et mbote la balade nyoso la plus claire télévision partout bozali. Merci beaucoup mami to meka kobeta lisolo ya matata ponyo Mapong Augustin ex-premier ministre na biso to tshiko kala moi série moko na imité to pesa ngo kombo nini lelo ba lever humilité na ye lobi kuna mandat d'arrêt lobi kuna ba mapé lobi kuna ba quitter ye maman je ne sais pas c'est quoi vraiment au juste avec le procès de matata ponyo Mapong. Merci mon amboka grâce Ntomba na banzi ete to solaka na mwa mingi bakamatali Congo ezali makambo yo biso neto ko mesa yango pe komela biso boye matata ponyo ndenga zana na mikolo mezali ko ya lokola bango ba ko poussa bango na 2023 a ozala candidat président de la République matata ponyo ba yokana na bakabila ete ba détruire Congo ete Congo elongo ya ba congolais ekoma ya bango lokola pe bazui mwana mosana bango Félix oto kanisa ki alata mokoto la kati na meto tombo ya bilamba to kutia ka bolumbu Félix wana ayende ko accomplir mission na bango alors na tango to ko lobo Félix azana sérieux problème a ko sakala te oyo Félix akoki su ko sala tangumba ngumba te obo ko ka bandeko ba ko tindika ya ko sala te boka Félix akoma na balangage moko tamso boka ko tikala ka lisuko lo bakate be bato ba ko sele be ba ko sele ti bo mon pe la suka na ye parce que ndenge azali wana akopesa bango na sima nango akufa siko ya zwi chance ya elite elina veuve
pour il na fait alors qui était farine na ngo moke soki na lambi na mo ba kodi mi balona oti ko bosola tozeliwa mais il est bipesa ngana na lia ponga na kopesa bo moi mais yesu kwa ki kopesa farine na moto yoke soka lei na sima ngo ko éliminer siko passe na ezanini ba ko yebisa sala moi malgré limite ao soko lingo dépasser ba biso tika no kito yebi de quoi nous sommes capables na bi bolanda langage ya Kabila te Kabila lobaki lo moko lobi Félix tika ko sala bozo sala parce que soki nga na telemi to sala guerre yo ko bimate Kabila yebisa bongo yebisa que ne pense même pas que yo ko bima parce que tala makambo nga na sala musée Laurent Désiré Kabila alors yo na retourne ko bimate Félix ali ko banga lokola kenaki ko lia biloko na lokoso na kolinga ko trahir bato mabe wana nyonso ezongela dossier matata mpo les dossier basa sa matata mpo ba aventure ba osala ça été matata mpo na sala plagia ya franc congolais bande kolanga matata mponyo avant ya longwa premier ministre akende aboma Congo abimisa ba 20 000 ebanda ko lia mate ba 10 000 ebanda ko lia mate ba 5 000 ti lelo comment na ezaka na problème soko na 5 000 bona problème mais c'est comme mutu ndengo na ye a défier na libanda lobi ngai justice ko simbanga te aye bayoka na baachi basali ba aventure na bango te bolongola ye po asade te zo mpepe balongoli o bakangi batupe balingaka ko yemba nzembo ba congolais ko ramasa kaka bakangi ba mona ye avana ndakune lelo o azamalamu mais bozo comprendre que ba osaka kama Vital Kamerhe oyebi lelo ko zo boma Félix po dossier Vital Kamerhe alobi que mesure de grâce ezakoya Vital Kamerhe ayebsene ngada la mesure de grâce te il faut le bien que makambu nyonso obo pesa ki sirnga eloko moni bemba pa ko kufela o bemba ko zwate mais Vital Kamerhe ko zwango parce que fabima mais alobi na président ni na munoko na yo na bazuzi na yo esengeli baloba na peuple tala devoir baloba na peuple ke ba condamnation nyonso auto tchaki sur Vital Kamerhe to sali ba enquête aza innocent Vital Kamerhe sala ki loko te Vital Kamerhe abima na boloko nde place wana ekomi ngambo siko ko mema liso matata mponyo mema matata mponyo te ekoma ba aventure avant nanda kule résidence surveillée matata mponyo bimaka na yo mais vandaka na ndaku parce que ozozela eloko moko ya malamu o Kabila koselo ndeko nanga Kabila zo ebise longola ka batu nanga wana ba vanda pembe nanga azobisa bango boza la kimia boza ben toucher parce que bino boza ba cartouche nanga nabi nani ayebi matata mponyo te bakam oyeba matata mponyo ba congolais bobosani mutu boko akosaka baki ko boma batu ya na chaise roulante alobi soit disant akomi koka telema par quel bateau magique baza batu ya kosakana na bango te baza batu oyo soki Félix azaki mayele ayiba ki ata bokonzi pour mezate mais aye associé na biso biso to lingai to pesa force to benga la batu wana ali ngbe na malamu na sima mikolo to sala maponda ya malamu ata nzambe ya lola kokaya ko limbisa mais ye a trahir biso a trahir na nzambe a trahir na papa oya botaye azana malédiction Ephésiens 6 Ephésiens 6 botanga Ephésiens chapitre 1er enfants obéissez à vos parents et sa loi Félix a désobéir a désobéir mende kolanga tumbalanga mama matata mponyo na Tshisekedi bayokana Kabila na Tshisekedi bayokana Kagame na Tshisekedi bayokana metangu papa nanga atako mabena mena libanda bato iso bayebi ete liwa ya papa Tshisekedi wa mulumba to benga Willy Mikish azaka wapi ese bakanga ye aloba je mets ma main à couper soka zongi bokatanga loboko malobi nini to bomi ye ko kena ye ke libera mazap autambola librement mazaki na prison quand même oh wapi prison ya ese bino bo saka na mort d'homme to benga ba gérer ça ko mort d'homme au lobby au profaner ba menace de mort mutela pa ki akufi yango boko sabisonde eliko olaki océan kokufa océan ki akufi famille nge tikio non kokufa yaya mais tala entre guillemets
fils adoptif ou enfant wana to vérifier ngo pour procès okende kaka ya bakongolais kosilaka te dossier matata mponyo avai na ye kimia po yebi ke Félix oza na ebele o soki to bimiseli yo boloko makala ekozwa lokwa bapesi nani président sud-africain Jacob Zuma bakangi Jacob ete ya komi kobanga balakisi omoni Jacob na bokonza sa nini makala ya yo to simbeli otala baolakiseka so balakisi asali mwa mangri avant merci beaucoup maman Olive Lembe en direction déjà ya Kasai Olive en battre campagne malgré que le président qui n'a pas passé mec mais maman na minute na Kasai pour yo na tobi que niveau na ba province non province où ils allaient vraiment na misère na nzala la passe de quoi Kasai ezali ameme siko biloko oui ameme siko biloko ame mama na ngai pesanga lo sako mama oleki wanya yo laki lo sako lisusu ilonga kolanga encore eh ben moi la maman campagne Olive à battre Félix n'est que babola 75%. Nandeni soit battre campagne à 75%. Mais ndé ba osala course. Félix soko leki Olive osanya koleka. Mais tant Olive akoleka akoya na biloko. Mama ni mama. Akoya na biloko. Tala na mboka Félix ba benga Félix depuis quand? Akindate. Abanga kanini keno sukola. Mai. Po biso na coutume papa kei liwa oyebanite. Quand sonda et bete tata mwasi Félix yo efoya ata boko boya mais maloba ya mowe eko beta molongo mosembe oya zalaki oya monaki oya lobaki oya melaki oya liaki kao po mayaka kosokola sokoza enosa mama nga na liaki elolo mai matsanga ngate bile bosakala ngote biso tosakala biloko o jubu mwana mai komia mwana moya ya mama dibama lobenga siko na kei tango akei ese bomoni akei asombi batute tango bayoki ka Olive akoya bayebi ke mama ye nzala esili biso pe na nzala masango emati crise ekoti pasi ezali biloko nyonso tokoteka ndako etikali foli mabe ekomi mabele akasa ezwi pamela mpo na nini chef coutumier akenda na lolenge oloba mute mama Olive amemi biloko boyebisa nga ndeko na nga mosala ya mwana wana nini na Congo mosala na eza nini soki ezalaki ata Denis aoke losalaka biloko wana ola soki ezalaki ata Denis aoke losalaka biloko wana tokoloba ke Denis akoluka ta bakongole balinga ye mais bakolakisa bilo déjà ke pourcentage tala eloko ake kosala ya bana ya botoko magasin bana ake kosala kuna na Kivu omonaki eloko mama Olive akende kosala na Kivu azwi bana mais bana wana Félix abeta bango masasi Félix abuka bango maboko Félix aboya bango ba revendiquer ba droit bana na bana bilamba kolata te Félix alekanaki akende kotonga nzela akende kosala terrasse minérale mais ye mama ye alakisi bango ke tango mama akomaka na esika bana basepelaka lobi ale bana si mama bana bovanda bana bavandi mama ekotoko la biloko mama asambeli na bango mama apesi bango biloko bana baolinkimu mama président de la république alobi na tikite ale na kesi koyo na mboka na ye avandi kuna botale ya mbele siko boyebisanga Félix lobi akoza mokonzi na campagne Olive akosala mais ngala yina yebiso Olive boy Olive Lembe yo sala campagne na okaka ndenge kosala au battre Félix na 75%. Mais oyebaka finalité na yo okosala eloko moko la République démocratique du Congo te biloko ke le kopesa ya mbonga ba congolais biloko kopesa bana Congo okopesa ba okaba miette o mobile no ayiba o yo yiba bato bino boboma milimo bato boboma pona minéré na biso o okopesa bango ezaka miette campagne na yo ezali bongo tolo na Congo yo okotia candidature te okotia candidature te ndenge tant que président le bas déjà que non successeur na ye kozala mwana mwasi bongo soki ezanga donc ezana mama Olive te mais quand ça langage codé bilo bo défiler ka mama Olive ndeni kasi po toyebi ke niveau mama Olive azo frapper donc combat on va na frapper te nga leki mama Olive combo na osala na frapper te
Non, c'est la maman livre. Tant que tu libéré, c'est que tu as Félix na Kabila. Mais ngala comme na candidature. Félix prophétise. Ponga ina comme président de la République. Olive comme na mbokani. Na mbokani ndeko nanga. Na ba électeur ni ne ba voter. Elle est bon Félix comme na mbokani. Pe na ba électeur ni. Au moni problème eza boya. Zoba liboso mayele sima. Grâce Tumba. Oya yaka liboso ezaka mabe. Uta ekelamu. Adam yaki. Batie mo pepe. Akomi moto. Mabungi nzela. Molimo eyaki. Eye kosa nini. Kosekwisa kobikisa. Oyo nyonso yaki liboso. Baki mabe. Me ya mbala. Oyo biso tokoya. Tokoya nde lobiko ya République démocratique du Congo. Que grâce Ntumba. Bato ya lolenge lokwa bolive. Bakoye batambola balabala Congo de. Kangelo ko na ebisio bako tambola lekola Congo to moi kandenga salaka aye na tongo ngumba ngumba tambola na midekela la Congo central à partir de Congo central to kata okota lesute et loko bango ba olinga ko sala wana la Congo central to yebi yango to ko yebisa bango balia ba milengele malamu nzambi ba yebi mokolote ba yebi pe ngonga te mama ni mama tout ça tu ko signer ba accord na ba rwandais pour na or pour la raffinerie ya ba or mais ah surtout tu signé sur 4 accords na ba burundais mais ba accord ngwe belé qu'est-ce qui se cache vraiment ndeko na ngai na banzo yebi malamu me okolinga ka me sofo na ngai bimiso eza na si Félix azaki nommé Félix ayaki na tina nini Kabila un étranger azana moi kobanga au moins ta Kagame bandeko ko yaka na butu bato ba ko mona été azali na ko banga ya ko sala makamusu poisa parce que ko ya na ye ko kota na ye nini tout le monde est bien étranger na mboka bato ko ke ngumba ngumba te maliko so lingo ko ma congolais mais siko balobi nini na nzela ya congolais nde biso to ko ba poche nyonso to bandeko sala biloko zo mona na oyo ba matata mpono ba yebi yango ba signé yango ba bacho mon lelo ba yebi yango ba l'homme de crash ba yebi yango et tiri nyonso zo mona ya Kabila ozo mona ba Théophile Mbemba ba Obeminako ba Boshabe ba Boshabe ba ti banane depuis 2010 si je me trompe pas le 10 juillet 2010 hein bateka déjà Congo accord à côté ka Congo salamaka bakena na Nairobi ba Vital Kamerhe ba yebi ba Moïse Katumbi ba yebi loko salama lelo bateka déjà Congo depuis 2010 bakenda ka ba bosha ba signataire à côté ka Congo ba Kabila bakena na Nairobi ba vandi bateki Congo de Est na biso déjà planifié na bato nde ba kozwa yango yo so moni Rwanda Uganda ba yako bunda na sol congolais pe ba bomi bato guerre ya mwana mama ba yeko bunda wana mabela bato ba yeko bunda bondeni soki ezalaki peza ke ba impérialiste ba bato so il faut pas sanctionner tous les deux pays wana comment bino olie oya katisa akeno bunda na mboka muninga obie oya katisa guerre na bango bango ba yeko bunda na mabele ya baninga pe bobomi bato na bango pe Félix ayebi makambo yango c'est comme Félix ayeko kota babanda ko luka nani otokozwa to utiliser nani otokoluka to utiliser nani otokoluka to utiliser baye kobo et pas ya Félix bazui Félix ndo moni biloko ndeko langa ake et pas Museveni asali nzela nzela on les a profité pour la congolais yebisa ba congolais aza ko exploiter nini aza ko importer nini pas que le côté pour congolais aza na industrie te oyo ko sala les minéraux congolais alo na kate biloko ko le côté na mboka Museveni zani nzela on les a profité pour la Museveni ake tala bolole ya moto akei biloko ese pa na yo eloko papa na akufela ma Martha yebi likambo na oloba babenga Tshisekedi asolola même contrat oyo ake ko sala même contrat wana batuna papa na ye ma Martha yebi na bosa la kande komba mondele ngo il faut na fouiller na ba document nanga na tanga mondele wana po ma Martha muta accompagner ka mobile na ye papa Tshisekedi abi si vous voulez bozwa biloko tout pourcentage 100% na pesi bino mais loko na sengi bo industrialiser mboka nanga bo industrialiser République démocratique du Congo bino 100% ya bino baye kotala balobi soki to industrialiser Congo cela veut dire que tu joues échec parce que minerai d'abord ba ko sala yango ba ko yeba valeur nango ba ko yeba ndenge bateka yango
liwa papa Tshisekedi ma Martha yebi akunyoli mobali yoko kata mobali lobi na ndimi mais Congo za nini ba industrialiser yango aboya même les Kamboya ba yeko tuna ye batuni ye likambo na ono bate pereko na biso soki oke ko tuna fumuzitu balobi ba pesa biso maboko so ba pesa biso valeur hein ndeye président uti ko sala na chéri soki balobi ke ba yamba pe biso beto poser bango ba question si vraiment balinga biso to soutenir bango na Congo to salaka soki to kena fumuzitu to bandi ko poser ba question o ya est fumuzitu ayebi yango parce que le cas premier ministre ayebi ba dossier salama mais malheur ane ke ba considérer biso te mais biso to bundara na bango etumba mais ceux qui vont considérer biso to 5 audience to la bane papa et spécifier matière ya makambo samana est pose qui premier ministre aye bien alors e bande ko sanga mutu ko accomplir mission et mutu nani ye wana ye yango moni est ko kele ko katana yango moni ba contre ça kana est yango moni ba contre est c'est quoi comme ko kele on makase ezani au moins les camarades ba côté sur Italie akina ngo skola makase ezani parce que alingi 2000 oyo ti 2023 lokwa mandane kosila ba pesa ye maboko ndo moni akomisuso bisini asini bako pesa ye maboko ndenge nini de façon que tokoloba ke mboka oyo covid ekotaki économie monde entier makamno se bebi alors toza na bataille élection te toza na tana ya ko réparer pour asala nini akene a glisser ndeko na ngai au monde na 2023 la bango na glissement na bango to kabele bango mais Félix na Congo liaka otiaka ba poche pongo ngano ya kolia esili ya biso to koza ba bolole to mona suka ba bolole mais biso na yo to utesika mokote milenge mama ni mama voto kabwa na yo to meka pe kobita lisolo ya liwa ya Cardinal Mosengo oyo akufaki mukolo moyenga atikaki biso programme ya matanga na ye epesami déjà ebani mukolo bembekuya na bisika bakotia makambo nyonso awa Cardinal akufi totika na Cardinal Ambongo ya makamu nini tokozela penze papa kepa Cardinal Ambongo oyo peut-être à compléter to à continuer na bisika Cardinal Mosengo tika Ambongo sepende ko sepa mobomi ba pigme Ambongo fa ko ta bolokoti Ambongo wana étranger wana Ambongo akota boloko abongo ba pigme ndeko na ngai ya boire à manger la République démocratique du Congo ba catholique ba missionnaire pardon abbé Jean-Paul comme on m'a bêté ba missionnaire ba yaka pona obikisa te ba yaka na mission ya ko détruire et le ko toko lo balelo ba Congo mani to linga Congo to za na amour à Congo c'est le paradis terrestre mboka na biso toza na nyonso mboka na biso eza na kati ya prophétie mboka oyo nzambe atsala yango atiela yango motema berceau de l'humanité gâchette folfano aloba tobeta ngonge belemi mwana mboka eloko moko kana kolobake problème ya basango na makambo esalami baltalisi biso ke bali na nzambe te bo mazana ni te kada bayaki na lokuta molimo mosanto ela ba ya mboza na molimo mosanto fu loba nzambe ya te amen yo yebi loba nzambe te o manyoli yango te yo ke koloba basala kande biloko na bango nzoto OK la parole de Dieu c'est la parole spirituelle na ko tuka te bande kolanga église catholique eza maison mère ngayo nazaki choriste tozaki bande ko yaya na bilenga mwinda bisoyo na baya mami bayebi to ko sala mosala mais nazali koloba na bino ete nzambe boyebi ete boko sala kande répétition ya ba lecture batangisi bino kasi molimo eko révéler bino te parce que Bible lobi la parole je vous ai donné est esprit et vie quand attend vous recevoir une parole de Dieu parce que Jésus-Christ c'est la parole de Dieu tant batubaka yesu ngomba batumi bako yebete po bamona yesu moto bayebeta yesu moto babi vous chasserez le démon par mon nom to koloba mukomsu baka manzambe bona mama la parole de Dieu na soko yambi yango ezali molimo pe vie après ya kakoza molimo donc directement bandi ko sala ba miracle kati na yo parce que o bana ko comprendre lola mokili moi moto nyama ne langage wana mbamo bali ko yoka yango na lokota na kasi tala likambo ndeko nanga Monseigneur Mosengo abundi tomba ya Congo
na conférence nationale souveraine. Aroupe na poison Mobutu, akimi Mobutu. Toye kokoma awa. Monseigneur Mosengo, Congolais tombolier, moto akokai koza président, Monseigneur, moto akoza na sénie, Monseigneur, moto akoza na transition, Monseigneur. Papa Waloma, ndoki mosusu monene aye kolongola biso ye. Pa moni ete modelo ya koti na Congo moto apomola kama sangu ya Kabila oye kendaka kopesa na Tanzanie po basango baboye zaki na Monseigneur Mosengo te ake ko pomola ke biso to kufanzala me masangu na biso boyoka babukanga lonzo o bani ekenda na Tanzanie te basango bazongisa eyoka soni bisika Kabila kela ko bwaka bayebite koma biso moko to na nzala na pomola ka Monseigneur Mosengo te bon lelo Monseigneur Mosengo akela ki olofela ye moto apomoli alobi ke 15% moto aganga ya yambweza nani bayi catholique te ba marche ba rosi ba kufa banani bayi catholique te ba la cribogène biso tozo banani bayi catholique te to ko bimana bango nani Mosengo te ba to ba kufa milibo ba catholique ba kotela bango tina kati ya ecclesia ko beta ba la cribogène ba Thérèse ba ko beta ba sango ko beta bango ba banga kata église ça ko ambassade me Kabila kotela batune ko tufa l'église catholique bongo yaya yoko ebisanga Monseigneur Mosengo aleki nzambe la bolingo o nzamba timika Judas o nzamba lobi malheur à la terre et la mer hein car le diable est descendu animé d'une grande colère mais c'est pas baxela biso sachez qu'il a peu d'état peu d'état ngo to baliko kaka ba diabolute peu d'état ngo pyramide à sate ko yate yango na Congo délivrance pour akita qui animé d'une grande colère biso peu d'état ndeko langa Monseigneur Mosengo na ba qualité nyonso yako papa pe yako na famille biologique pe yako na peuple congolais wande banoko na ngate akenda ki kosala nini epai ya Kabila na kingakati wane za zone rouge soki Félix ye moko soka koti kuna babeti efimbo ba beta bango so balia bazakari balia bango kuba ba papa na ngai kimbuta balia bango kuba kuna na banyama babeta ka bato misu ba ko tindela bango basaka bango makama mabe Monseigneur Mosengo ayebi biloko wana te akenda ki kosala nini pe moko ndoka Kabila zaki te akendeka ko wambola liwa o biso to baka wambola liwe we mongola ngake est-ce que ngai bonde davandi bosea na kobosana na kele kolia mpanga ya ndeko Félix na okende te omoni ba mouvaro bisika o Félix mwana balela wana na kolo baloko famille nanga na chaka makolo te ngala bango so tokute na ka elongi kuna pona babi bango bakoti na famille présidentielle ngai natikali opposante ngai natikali résistance ngai natikali mobundeli ekolo Congo langage na ngai yambo batalaka bayebike o mobundeli soki nazoleka na lemba wana rukozize koma terrain ya Félix na kota kate pona ni ba mouvaro ba ali wana bisiko babana na Félix ngala bango kibonde ko kata na pona neto boya yango to koloba boya Monseigneur Mosengo pasi kasili kambola ye ata nzambe mokeli na lola pe mokeli asepelite po akufi na Hélène asaki nzoto makasi alors malgré bazo bengisa ba Félix na pape malgré ba osala bango biloko liwo ya Monseigneur etiki biso na ba qu'est-ce mawa penza la mite mezate metokomi kotuna est-ce que na ba loge na bango bakutana est-ce que na biloko na bango bazali mais eloko to yebisika Félix ke na matanga wana biso to kozaba bande aéroport Félix koyate Kabila kotina délégation to yaka matanga te tozo yebisa o Félix akomate mama oza on yo zelo komona kaka on Dieu merci ta musu nzamba so bimisa biso bombu na nzela ya Mosengo Masina pona nini oyebi ke avion memie na urgence ezaki ya Sassou oui Félix aboyaki mata pourquoi aboyaki Félix kokomate Olive kokomate ba politicien bokeba ba député bosoka ba jip bokeba tangu mususu biso na bana biso oto milengeli ba volontaire ekozala sombele soka bisanga ka bino batapoto so boki bosunga biso to profiter na matanga o tout coup est permis na temps on to rouper na ba chauffeur malgré le terrorisaki mais ya Monseigneur Mosengo tango ko ya partir aéroport to bandeli la mais bino pe boka beta on to lobi boy boko chola boko sani bande ko langa c'est le moment de profiter tango ba ya nango Félix aye azuaye Olive aye azuaye biso to sali bango bongo Rwanda eyoka biso pe batu bayoka biso que Monseigneur Mosengo azaki utile pour la biso soki to sali yango te
c'est que tout le monde a bon que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup, maman. Tu comme vraiment dans cette émission, émission Mokolo Malelo, tout la canal internet, l'émission, parce que l'andayo peut, quoi, parce qu'on adresse, il peut beaucoup écouter la Mokolo Malelo. Je pas dans Bon enseignement. Ah oui, bakolo ndanga pe l'océan du Congo. Là so boko so nga penza mikolo mikolo. Bana la bilaka eza ko vivre ndenge bosenga ki. Oye ke bana la bilaka bazo kabile ya mikolo mikolo. Boko landa yango pe na nzela ya mamour d'Angola aokoma na mikolo misaleko ya. Mais bino nyoso ba peuple congolais. Félix Matoyi Mangongi bako suka ko wa balo bakalelo ko ngoni na bosela ngo adi wanzabe na bosela. Bako suka ko wambaka elolo pa wako. C'est lui qui tue par la tête. Merci beaucoup, na Maman Océan. Merci Penayum tout qui n'est pas encore au télévision sur Plus Terre Télévision. Ceux qui sont au télévision, vous vous sentez na pour s'abonner, na pour papa aussi pour partager l'émission sur le télévision. Ma caméra, tout ça qui n'a pas pour la yonde. Na régie finale, tout ça qui n'a pas encore pour ma fouico. Joël Komela Komelaise. Papa aussi, na Joël Gona gauche. Yassar d'image. Le micro avec nous grâce Tumba. Vous continuez toujours à s'abonner. Vraiment, merci. Bambo Tenayo, JKM na France, c'est grâce Tumba qui te salue. Babi, moi la poto moi tiongo, et puis moi la poto vraiment na été au kota pe moi mouille, moi lumière de soleil et que ça là-haut vraiment qui te grâce Tumba vous dit bye et au prochain numéro.